Bonjour bandeko, soyez les bienvenus chez Maman Lydie. Hello everyone, welcome to, welcome to my channel. Today at lelo na yolakisa bino wangila na esa bino dernièrement na olakisa bino oyo eza na chaîne ya bandibu. Moni oyo wangila neti ya biso nde ya kisasa yango toliaka. Moni ezali eza mwa chocolat. Mpona mikolo oyo soki na bashop ya congolais wangila ezala te. Ezala te ngai balakisaki ngai nasombaki dernièrement na Maurice ezalaka pembe ezalaki couleur ya pembe mais goût mais oyo sikoyo eza na oyo biso tolia na kisasa nde ezalaka mwa mwindu yango oyo yango oyo wangila yango mpe nango yango oyo eza na shop bandibu soki olingi eza na bacouleur ebele oyo ya rouge nde neti biso tolia na kisasa yango oyo na Congo euh, César Seed euh, yango toliaka na Congo awa awa nde eza mpe kaka yango eza kaka wangila mais oyo eza sikoyo ya pembe eza ya pembe nalambaki na recette moko nasali ya wangila botala yango eza wangila oyo ya pembe mais eza kaka gwa wangila kitoko mpe namekaka me wana nasomba na Morrison mais oyo eza na shop bandibu eh, oyo mpe eza ya oyo mpe eza wangila moni oyo eza ya pembe sikoyo tour oyo na olinga nazwa na nga soto ya biso oyo soso ya couleur ya biso oyo na olinga nazwa yango sikoyo prix nango yango oyo 2 livre 19 eh, oyo yo oyo nde ya bleu eza 2 livre 29 oyo oyo nde eza 2 livre 19 mpe sikoyo na bakilo je crois oyo eza oyo eza combien de grammes eza combien de grammes otala yango je, je crois bien eza bagramme moko eza kaka mesure moko eh, eza kaka 400 yeah. eza kaka 400 ope kaka yeah. 400 oyo nde eza combien oyo namoni te ope eh, ope 400 non siko oyo soto ya biso mo soto ya biso nde ya kini yango eza mwa mwindu eh, yango nazwa yango nameka oyo ya bango soki mikolo ozalaki na so bacongolais wange mbike ezala me wangila ezala te oyo na machine na ngai enikaka nasala recette moko nde basala fufu awa na poto naza machine moko nalakisa bino nde banikaka fufu nasala mpe barecette na ngai nde basalaka eh, ai ya poudre matungulu ya poudre biloko ebele ya poudre nalakisa bino nde naza na appareil na ngai soki oza na appareil na yo okosomba wangila no awawa yo moko oniki yango mpo na basusu bakongela ezala te na baye na kopartage yango na bino yango naye kopartage na bino yango nawumeli vraiment yango ah, yango eza biloko ebele me naye nasombi yango komona bakomona yango yango César seed donc eza nango facile. Guys, you can see I come to buy a César seed. I finish and I need to go home. Thank you. Subscribe, you can share to everyone. Bandeko kopartage eza ya bien so omoni banglais na shop bakongolais ya te oke na bandibu so omoni bakomi kaka boye na anglais yango wana eza wangila bomona yango yango wangila nazwi soki so ya Congo. Merci, abonnez-vous chez Maman Lydie bozala déçus te. Bye.